un mot par rapport à ministre, la dame ministre de la culture, pour la bino artiste. Bana ba mike. Jibe pere. Otina ngala loba. Loba te. Aussi longtemps à congolais, de père et de mère. Mama tina ngala bana nga okobana nga baza mike na ko loba te. Na ko kuta ba ko teka makolo ya soso misapi ya soso. Ba tsela ngo liboke 500. What ba soso? Ba makolo nde? Social. Wana nde social? Ba be social. To kobela ba kwa chokora wa biso na Kongo. La muki bato mbunde yemi nene libumbu. Ale makolo tamike. Na otaki koloba ke biso ba artiste to ko souffrir, toza ko se retrouver te. La ministre ba tcheli biso. Nous ne sommes pas valorisés dans mboka na biso. Parce que le nez ont empêché social ne se vendre. Mbula betaka. Mbula betaka comment? Na ko la kate bonheur, na ko yela yo shawama na ina ngote. To tsika biloba ba. Mais na kata parti politique na ko za la politicien te, na ko za la kaka artiste. Ko ba ben odi na mboko ba tebe ba bosa na ka biso nde toza ba tobenga ba ne. Éducateur à masse. Non, pas éducateur à masse, c'est leader d'opinion. Leader d'opinion, voilà. Tant que vous avez honorable député, vous avez voté, Fallou Canada. Leader de masse. Président de la République, va voter, Fallou Canada. Bisot. Na boy été to kokota na parti na kokoma politicien té, ngani na zalinde église au milieu du village. Voilà. On se comprend. C'est ça. Eric Kiasika les barons, hein? Makambango yango na face à la caméra, tout le moto, il se déchaîne en étant congolais, de père et de mère. Oui. Gouvernement les autres trouvons des députés, est-ce que ils ont mérité les sous 2020. Nazo qui peut tout monter. Autres qui peut comment? Maman totika. De na zaboye, na yebite nga zo fanda kaka na Congo poser Congo na biso. Poser le plan na biso. Ne soyez koleka ka na talaka te. Naningaka kolanda te mpo na kobelaka liboma un jour omoni makambo mboko oyo soki olobi olanda obeli liboma ngai kutu nakoma oyo ndeko faya bakaka kipaka kokolo donc nayoki balobi nini olobi bole bangungi tolia kaka toza na choix olie ngungi balobi nini olobi totambola motaka totamboli mama donc c'est-à-dire na gouvernement lelo bo se retrouver na se retrouve mon ana toka mutoke makasi bo. Comment ça? Maman. Au début émission tout le bain tu que le moto c'est un artiste et comédien. Parce que tu que le moto conflit où ils ont régné les lots dans le monde na bino artistique. Comment est-ce que vous trouvez ce qui na gouvernement vous se retrouver du moins na katia musala na bino boza na ba structure boza na ba discipline mais conflit ezo comme tellement makasi mama yebisanga na église conflit za raté conflit za partout mais ben silte de commis trop mais bato bako kofinga ka wana nde bako lakisa pe ba bagage na bango intellectuel na bango éducation azwa na ba tout que bino mibenga ka ba éducateur de masse comment est-ce qu'elle lelo bino moka ba éducateur de masse ba leader d'opinion bo telemi ba silte de part et d'autre ko anglo bakanga na makambo na bango te moto akoleka na TV afingi as éducateur ya masse te okotinda nde bato bafinga ngai ko tsanga na makambo wana te baza ba collègue mais ba oba ko finga ka wana baza sous collègue na ngai te s'il faut le conseiller baza mikono na conseiller boni o MSP mtoye ba mambo sala te yesu limbisa ba on oba sala bazoye baye boni pe boye bato bakoma kokosela mvutima sata makambo sata bato avande so zolema tembele yo sata ko akokoto bato bayebaka te mama sata yina azana bato na ye mosusu ye moko ayebi oyo kutu akotala yoka oyo azokosela na makambo na mvute ye deja za yanga ya kala na mvute na nini ozo comprendre mama tango yo leki na écran na etando eke komi kofinga ozolakisa déjà éducation ozope baparent na yo lobi omibengi éducateur ya masse bon na ye na etando eke na ye na vandi na bandi kofinga tala kutu cameraman na biso aza boye tala kutu yo oza boye naza kosala nini sikoyo obino kuna ba tournage so mon ka maman moko akomi jour ba période wana ko tourner na moi mobile moi c'est-à-dire akomi moi sina mobile wana sikoyo ozokomemanga na malobo ndeko na biso la duchesse alobaki nazotuna na katika ya conflit yango ngai nalobi te ba conflit eza partout eza kaka na théâtre te voilà ngai loko na kosenga nde na biso ba comédien voilà
tolingana ya solo tala naza na grand frère na nga moko autaka poto ayaka amonaka poto lokola nsima ndako Beketi Mboba les Bill Gates congolais ye asalaka koki koya mpe lelo boye après 3 jours azongi akeli lisusu aye ozo comprendre ateyaka ngai ayebisaka ngai leki na ngai esika omoni conflit eza to balingi yo te sala nini longwa so yo ozoloma makambo ke tosalaka boye moza kaka comédien mpona nini mingi wana tokoloba ke toloba te ke oyo kuna alobaki mabe oyo kuna alobaki malamu ngai nasengi na biso bacomédien tozala na bolingo ya solo oyo nzambe atikela biso yesu alobaki aimez-vous les uns et les autres. Aimez-vous les uns et les autres. Voilà maloba ya tuke le mot empereur wendo kolosé ba musicien. Il y a ba comédien. Il y a ba comédien. Voilà, comprenez que on parlait d'une personne yango esali ka. Okoka ke na changer pena elobeli. Ah. So que monsieur Siri na zongi ngai mwana moke. Maintenant l'empereur wendo kolosé lentement sûrement toujours avancer vers la chute de notre émission. Tout que le mot un mot par rapport à choix oyo à confession religieuse ba ça na seni. Ao kuna balobio. Na ki ba mosusu balobio ba ni muluba te. Mosusu ko mabio yete. Bon boza finalement ngai naza moni yango na lobaki ne bandelike makambo ya mboko ko betsa nde biso maboma mokolo mosusu pe to lamuki boye ozumo moto na yo oyo comme na genou. Voilà. Pona nini? Toyoki balobi tolongola oyo azalaki nani Corneille Nanga balongola ye oui toboyi te botia moto bokotia nayoki batiaki soki kadima soki nani bakomi koconteste lisusu na kadima te ye te bon totia nani ntango mpe bakozwa mpe moto wana mosusu batie ye mpe ka lisusu finalement oyo elobi nango bana otatalaka bana nanga na ndako bakotala desanime oyo ya nani ya dora tunaka où allons-nous le Congo où allons-nous bon moto nini obino bolingi ya malamu po batia na seni po ekozala malamu ke bon soki botie oyo wana bolobi wana ye akozala akokotisa makambo ya fraude bon bozotia nani ou bien mokonzi oyo aza likolo ya baconfession bakonzi ya baconfession religieuse wana bayokana ou bien bango na bango baye bakomi kaka bakonzi ya seni eke bon nakoloba lisusu nini soki balembi babengi na bango ngai nakomi na moto aseni empereur yo pour okino kokende mpona koka te Beketi Mboba, les Bill Gates congolais. Bon retour à toi, bon séjour à toi à Kinshasa s'il vous plaît. Bon comprendre quand on est en face à empereur donc on me manque à l'icolo Lolo Lorraine, la femme d'état c'est BGM la célèbre Musalango Yangoyo. Face à la caméra, à Koufaka sénateur. C'est que par là au recul que ça analyse ni. Maman nangai na moni neti yo ozoko manga na ba polémique. Nalobaki bongo pourquoi? Mais il n'est pas dit que un artiste ne soit comme un politicien. Tant que lobby papa Seigneur Taboulay. Tant que déjà lobby bongo personnel. C'est que tangaka. Ozora nanga atangaka. Asalaka bakela si ya makasi po yeba makambo ya niyo salawana. Bon, lokola nga na yebi koloba moi François Moké. Bon, nakabani koloba François. Bon, nake ko postuler ba voter ngai député. Nake ko sani na yebi ni nyango. Poka kana bi François. Poka kana za leader d'opinion. Yango na lobaki ke bon totika politique na bayi ba to politique. Osolanda. Eza ma BPT ngai artiste comédien na koma député. Tout le monde appelle Elombe président Elombe. Oui, eza ma BT. Mais siko bato ko tanga bato batanga Ranson de même. Asani. Il n'y a pas postulé en 2018. Asani. A postulé en 2018. Il paraît-il. Non, s'il vous plaît. Polémique. Polémique comment? Na santi ki matoi nanga moko eza koseka. Mais a postulé en Tchango. Nan. Ranson, le roi de la forêt. Asani. A postulé quand? Azwaka.
azwaka Jean Koubel de même azwaka te tozana no pa ya président wera Weranson bavoi na ye bavoi na ye azwaka non ngani na tuno mama yoka na yebisa zela mama mema ngai malembe yo za moto ya polémique yoka ngai lelo nalobi bien artiste pe akoki na ye kopostile oui mais est-ce que atanga Weranson apostila yo zokanga makana Weranson ndenge ni yo as artiste musicien apostile ki yazwaki ngana tuni question ngandi na zo na yo nzambe na ngai po bi politique tika ba politicien mais est-ce que tout le monde tango le président Weranson c'est là kasina répondre yo tango Weranson apostila-ki est-ce que ye Noël azwaki na yebite to tuna ya Noël yo tuna ye pona nini apostila-ki peut-être apostila-ki po aya défendre biso ba artiste pourquoi vous soutenez kasi yango nazoloba te mama tika ngai mpe naloba okokataka nga maloba ndoli na machete tala artiste nyonso oyo akokota akozala na ambition akóma na politique akozalaka na biti eloko moko mpo apromouvoir art na mboka na ye ekozala te kaka mpo bon nakomi politicien natiki makambo art moi j'appuie na baartiste oyo alobi ke aujourd'hui moi je postule côté président de la république hein? Côté députation côté oui nazosepela nango connais l'exemple ya Libéria namona George Weah aza joueur akoma président siko soka na président wana yebaki foot ya mboka na ye football ya mboka na ye mata parce que ye moko ayebi ba faillite tosala ngo kaka tike nazali comédien nakena postule nalongoli makambo na biso ya art na moto nazwi politique yo nga nayebi na ngai te nakomi kokumba okokuma moto monene lokwa moto akisimbia nakozoyebisa yo soki toya kokota na makambo wana ezaki bon nakoti po nakende kodefendre art ya mboka na nga emata kokota kaka te po okende kozwa mbongo kaka badepute bazwaka ota yo okende kozwaka yango na union sacré mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi abengisaki bato nyonso bagroupement nyonso mais tomoni na baartiste comédie tomonaka sai tomonaka akoka bodo oui bamodéré également est-ce que bozo se retrouver naza se retrouver te ngana yebi na masolo basolo te mais yo en étant que artiste na kati ya groupe ya modéro modéro azala pe na kati wana abombelanga makambo na yebi te so pas soka mbongo apesa pe nga te na kati ya union sacré part na bino bozo naza na part kuna te nga naza na part comme si note babengaki ba artiste comme mama yo mona nginga kuna modéro azalaki wana ebongo modéro ndengai académie de stars eza bino nyonso modéro nde akendaki kuna mama totika kokosaka babiloko moko pambapamba boye naza kuna na kati te nayi maso basolaka te naza mpe kokose retrouve te donc ozo se retrouve te donc gouvernement ya kilelo vraiment oyebi yango même pas komemanga kutu makambo wana te komemanga kutu te mama tokoya mpe mokonzi ya mboka alobaki na kati ya mboka alobaki officiellement ki basoso ifo ekita carton basoso na kati ya social na biso ya mboka abi basoso bacarton soso carton moko ifo koma na $10 mais ntina lelo suite ezoyeba nakei mbokoni nzambe na ngai na tiango awo kote moko nake nakokuta bakoteka makolo ya soso misapi ya soso batiala yango liboke 500 wapi basoso yango bamakolo nde social wana nde social tokobela bakwashokora wa biso na kongo bolamuki bato mabunde ye minene libumu makolo tamike tokobela awa mama moni na kongo baradio trottoir eza talebele ngai nalingaka meme bana nga ndako nakokolaka te bonheur nakoyela yo shawama naye nango te non nakoyela shawama oui papa naye mpe nango totika bilobaloba parce que le nez ont empêché social ne se vendre mbula betaka mbula betaka comment pour elanga ici mbula bandi donc pour social vendre il faut saison changer ou comment naso comprendre pe na répondre na nini pour social changer ya on a seka mbula beta so ba pesi ba biso tuke lo mboto un mot par rapport ya social ya mboko lo roni social ya mboko za mabe senga mokonza mboka ni maman social ya mboko za mabe nous souffrons on comprend voilà nazo biso au kokende neti c'était le lundi dans la répétition la biso na pause
mwana na nga monga za kosomba au pire ezalaka soki 50 soki 50 100 francs mais bakotekelele 150 francs yebisanga social wana nini na mai au pire ekomi 150 liki ya soso liki kaka moko ya soso nde basoso babokaka liki kaka moko soki nosala omelette ekomi 500 Parce que tokosala nde nini nayebi nanga eloko tokosala te nzambe abetaka mbula mokonzi mboka liloba na yo mama passe message embadi mame embadi pourquoi bakokanga yo oyo makambo wana de esila embadi mame bana nga bamike elingi eloba nini nakoloba te jibe pele otindanga naloba naloba te mama naloba te aussi longtemps oza congolais de père et de mère mama tinanga na bana nga okobana nanga baza mike nakoloba te azotinanga naloba te bato balanda biso otinanga naloba mbadi mama tuna question mosusu un mot par rapport ya ministre mino la dame ministre ya culture mpona bino baartiste naotaki koloba ke biso baartiste toza kosouffrir toza kose retrouve te oui, la ministre oyo batieli biso nayebi te nalobaka yango boye soki asololi soki asolola na bamemikolo oyo ya biso bato bapapa bakambaka biso tokolingai toyeba yango oyo baprésident na biso loko bamobilo bapapa masumu bakoyebisa biso ke la ministre nous a dit ceci cela il faut tosala boyeboye jusque là toyoki ata liloba moko te nous ne sommes pas valorisés na mboka na biso ndeti ngai déjà boye okomona navandi boye vie na ngai grand frère na ngai Beketi Mboba Bill Gates congolais ozo comprendre ye soka kouta mikili na ya poto omona se leki na ngai artiste na yeli ata mwa caméra mwa machine aza na souci ministère na biso ya culture et art awa basala biso eloko te kende kotuna soki bayebi nga kuna mais omonaka soki na voyageur bakangi na nzela na frontière wapi mukanda ministère mais vous avez une structure na quelle structure pour babenga ngoni ba plateforme na bino ya ba comédien bo s'enregistrer bozana ba nini ba composer belé yo s'enregistrer nulle part ya mama naza ya BGM la célèbre ya BGM oui Moïse Kabingo ya mama ya BGM je peux aujourd'hui nakei kosadere po olobi na nga nasadere peut-être nga nasadera te na ye makambo eleka te mais nakoyebisa yo bato bana basadera bakoyebiso kaka ke ata nasadera mais naza kose retrouve te bambongo ezongelaka bakonzi nango nazoyebiso nous souffrons vous pouvez imaginer na kati ya Congo mécène na théâtre te ya cinéma congolais te tokomaka biso nyonso tosala biso kaka tolukaka mpo tozwaka mwa kwanga bana toluka tolia bosanuka bamaboke eti lelo nzambe oboma titingisa na pourquoi paix à son âme maman nous souffrons yo komona na osalelaka émission to théâtre naboka kaka Beketi Mboba akomi nde nani donc naza koboka mpo naza na intérêt or il faut Beketi Mboba aya nabwaka ye te mais aya kosoutenir artiste mboka na ye tokoleka na chaîne moko boye kokoleka na chaîne moko boye il faut futa mbongo ngai non chaîne wana nde il faut futa ngai po à travers ngai nde bakolanda yo ML Congo News mais je te dis lolo Lorraine oyo kachukelo mbote nenge toza awa na chaîne oyo okomona po nasala boye te ye il faut futa ngai neti tosala émission boye na suka opesi ngai mbongo po mbongo ekokota awa bino nde bokolia ngai nakolia te yebisa lolo Lorraine asa yoka na makambo nazoloba azoyoka la femme la patronne la femme d'état la patronne la femme d'état la patronne ya nani lolo Lorraine lolo Lorraine maman lolo Lorraine voilà la patronne tika nga naloba ko patronne na yo d'accord maman lolo Lorraine la femme d'état mbala ya nsima soki oyambi artiste to politicien fotaka ye mboka obi ntina nalobi yango
bino bokolia mbongo ndenge ne tozala miso bato batali ba vie côté côté allez tant que tosala miso boy allez ngai tosisi ngai poche vide allez bino bozui allez maman lolo allez asobi billet amemi yo na soki na mboka ndeko sala émission mususu ngai na tikali poche vide yango na lobby boko mona na obo kaka Jean 4 Palace eza siko ngana yaka kopemba na Karonge ozo comprendre na Kinshasa soki bana poto ndeko boko na nga ba poto bato bongaka ko ya Kinshasa mingi nazaka na siko ngana ko benga nde bino eza sika na ngai ndako na ngai Jean 4 Palace na Karonge na Lemba super on comprend je sais que comment Jean 4 Palace azana mawana souci ya peuple congolais on se comprend sikoyo na koboka Jean 4 Palace parce que yazo sunga ngai bato bako sunga ngai te bon na banda kaka koloba monoko pe ko toboka ngai te. Une question m'est arrivée Tuké Lomboto relation na yo na batu na poto basi tout comme mibali na poto na zala moi cité depuis obala okoma lolenda tena zakande lolenda te marié azonga boy lola ngai na zala lolendo te lolendo za lolengi na ngai te lolendo za lolengi na ngai te mais na lobaka nde vérité bosolo na poto na zala na moi cité voilà na poto na zala na moi cité na zala kane na ba camarade ba mi po na poto na zala kape na mwasi moko me azalaki lokuta akokosaka ngai ya nyonso akolobala nga boye po papa na uti mosala boye ntango kokosa ona pema alongoli pisi aussi mais voilà numéro abengaka atie pembeni yobika na mosala mais azwi pisi mosusu atie po abenga mpe rocher oko comprendre mais il n'est pas dit que bango nyonso baza lolenge moko ya malamu baza tala ebele neti ya malamu eza lokola nazomona Nadine Lumaya mwasi malamu mwasi mobali na ye namoni Meta Mpinga Master mwasi mobali na ye ozo comprendre baza ebele namoni Clémence Douglas mwasi mobali na ye ozo landanga oui mais eza te ke lokola nga na bala nazala okokoma fiere mama bato mosusu mono abali bo azaki monene mona komi susu ozo comprendre babalaka na sentiment te soko bali kumisa nzambe eza nde bongo mama. Merci Tuké Lomboto vraiment na kopesa pe matondi mingi. Merci vraiment, c'était là l'émission face à la caméra les émissions ekokani na yo ils ont permettre inviter à s'exprimer en étant congolais. Merci na Lolo Lorraine la femme d'état la patronne et la confiance au accordé biso c'était la BGM la célèbre. Retrouvez-nous sur un nouveau numéro. Merci. Mbote pesa te. Ah mbote zakate. Oh, yo o comme quoi dictateur. Pour oyambi ngai ata mbote ite. Bon. Soki na kopesa pe mbote te. Opesi ngai mbongo kasi na tena poche. Tuké Lomboto ba dédicace. Ah moni siko. Bon, merci maman ndengo oyambi ngai na émission et puis na plateau na bino. Vraiment ngai d'abord na pesa ka bino valeur. Et na ba respect parce que bino nde bosala ka biso to yebana. Vous comprenez? Donc merci de considérer nga et na bandi ete que na chaîne na rosa la moto ya mbo ML Congo News ML Congo News na mona zone de artiste ya mboto ya mibale to ya misato ya mibale omoni ke bo considérer nga tala ba artiste belé bazana ki sasa ya makasi kutu baleki nga na misusu ba uti ba poto. Mais boyambi bango te boyambi nga en tout cas tamba pambola bino vraiment bokende liboso na pesi mbote na ndeko nanga Rocher Lumbwa wana masa nanga c'est mon ami depuis donc yenza ba uto pesa mande fa pembe nga sko tema yesko mande fa pembe poma kinga na tete mais nga zo likina libandi donc ye mande fa pembe nga libandi zo prendre niveau ngo donc mbote sika zali ndeko nanga nzamba pambola pasteur Rocher Lumbwa yaza pasteur donc nzamba pambola sikoza na pesi mbote na ndeko nanga Dieu merci mbokani motema Marlène Tessa wana joko nanga wana mon frère na pesi mbote na Wai Bezwa na pesi mbote na Jonathan Bolingi Mpangi Amerikani mon privé wana masananga joueur azobeta bala za ko sekaka atobuki abuka dinti bien tanga ya abombaka mabe Jonathan Bolingi Mpangi na pesi mbote na yo fondé Kabe ya mon père umela koleka globe terrestre
napesi sumbote na Jonathan nga na l'externalité positive, napesi mbote na bino baye nyonso Merlin Kanda na Istanbul, napesi yo mbote garçon propre Yawe Mabanza na Istanbul. Yawe Mabanza umela koleka globe terrestre soko bomonaka moi propriété moi Yawe Mabanza nde nabengaka ye habilleur de luxe. Donc ye mutu akolatisaka nga nyonso. Napesi mbote na babebe na nga bana na ngai, napesi mbote na ma fille Sublime, napesi mbote na mon fils Bonheur, napesi mbote na mon fils Ben, napesi mbote na mon fils Elior. J'ai 4 enfants, hein. Attention maman, hein, je suis responsable. Responsable. Hein. Voilà. Donc napesi mbote na madame na ngai Get Musisa. Là où repose le cœur. Babombaka nde lumière. Là où repose le cœur de Tuke Lomboto, international baleine mi ya mama maboko mpembe. Bye bye. Et n'oubliez pas de s'abonner sur ML Congo News TV. Bye.